Shalom, shalom, boboto, paix et joie du Christ, lokumu et zonga epai ya mokonzi Yesu Kristo, pona bolingo ezangi ndelo, oazali kolakisa na biso bana na ye, na nzela ya mateya oyo, Jésus-Christ est venu guérir ceux qui ont le cœur brisé. Amoni ke mitema ya batu ebele ezali ya kozoka. Na bolingo na ezangi ndelo ya bonzambe aye kokawusa bota ya mitema. Tozali kokoba na mateya na biso sur les blessures intérieures. Quand et comment est-on blessé? Tango nini pendenge nini tozokaki na motema? Moto azokaka na motema. Tolobaki moto azokaka na motema na ba période nyonso ya vie ya moto. Kobanda na zemi ti na âge adulte. Tomonaki période ya liboso tango mwana aza na liboma mama oyo tobengi la période intra-utérine. Deuxième période ya petite enfance. Troisième période, il y a enfance. Puis, na quatrième période, il y a adolescence. Adolescence. Comment moto azokaka la motema na période ya adolescence? 1. La négligence de l'éducation des enfants. Moi, dans l'âge d'adolescence, ceux qui va négliger l'éducation na ba parents, mwana oyo azwaka bapota na motema na âge oyo na période oyo soki mwana bascolarize te banéglige kotangisa ye mwana bazolatisa ye malamu te azomona baninga bakende classe azomona baninga bazolata bien ezokisaka bana na motema yango wana baparent kado munene oyo esengeli tokabela na bana na biso eza kotangisa bango kotangisa bana mpe kosala effort kolatisa bana malamu koliesa bango biso baparent tose sacrifie tosala par tous les moyens totangisa bana batanga tolatisa bana pe bana balia pote bazala malamu soki te bana bazokaka pota soki onéglige éducation na ye parent responsable esengeli apprendre mwana en charge à éduquer mwana malamu. 2. Les échecs scolaires na période d'adolescence bana bazokaka na mitema soki classe na bango ezotambola malamu te baéchec ezali baéchec wana ememaka pota na motema ya mutu na période d'adolescence. 3. Les viols, ce qui moine, akutani na kaya viol, azokaka puta makasi na motema, ebele lelo, poteza na motema, depuis okutanaki na kaya viol, ti lelo, bomo inaweza na kimia te, pota ezali, kasi kobanga te, na nzela ya mateya oyo mokonzi Yesu Kristo aye kokawusa pota nyonso ezala inconsciente ezala consciente ezala moto azoka yango na période nini. Il est le médecin par excellence à part ye mosusu oyo akawusaka bapota motema na moto azali te. Se confier na ye totalement osambeli osenga lisalisi na ye
te akokausa pota wana. Humiliation. La période d'adolescence, moto azokaka soki azali humilié. Bayokisi esoni. Ezokisaka pota. 5. Propos négatifs des adultes. Soki ba mikolo, ba bimisela oyo maloba mabe, bazoloba mabe sur mutu. Na période oyo adolescence, mwana azokaka pota. Les paroles ou gestes de malédiction. 6. Maloba ya kolakela mutu mabe, to ba geste ya komodire mutu. Na période d'adolescence, na âge oyo, mutu azokaka pota na motema. 7. Ledei matanga. Na âge oyo, soki mutu akufeli mutu, oyo alingaka, parent, yaya leki, connaissance to ami, ezokisaka pota na motema. 8. La sévérité excessive des parents ou leur incompréhension. La sévérité excessive des parents ou leur incompréhension. Papa, maman, toboite, esengeli olandela bana, puti bakola bien, kasi ko exagérer te, ko bokola bana, elakisi te okomisa bango lokola ba prisonnier, esclave te. Mona lolenge nini ozali kolandela éducation ya bana, kobokola bana, mais ko exagérer te. Ba parents belé baza ko exagérer, mais ba jara ba punition o bazopesa bana, zamba osepela na yango te. Kotia mwana pilipili na miso na munoko, komemisa ye libanga, kofukamisa ye, koboya kolobisa mwana panda dire mulai, ozolobisa su mwana te po asalaki erreur, asalaki mabe, e ezozokisa bana na sa mutema aloba oyo azalaka mama na ngai to azalaka mama na ngai te, oyo azalaka papa na ngai to azalaka papa na ngai te. Incompréhension. Eza na baparent bele baza na incompréhension. Luka pe ko comprendre bana. Papa, mama, elingi oloba te po oza parent, nyonso oyo ozoloba, nyonso oyo ozosala, oza na raison. Mwana azalaka na raison te de comprendre pe mwana. Luka pe oyoka ye, nini alingi koloba. Tamusu yo ozokanisele mabe, ndenge ozokanisela mwana eza bongo te. Et mwana o bakangaka munoko nyonso alingi ko se exprimer, ko se justifier, aza na raison. Et mwana nazokaka po yo koloba eloko te, oza na eloko akoloba te, yokanga parent. Non, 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 parent, papa to mama, lolenge wana kobokola bana, ezozokisa bana. Toleki na période où moto akomi adulte, à l'âge adulte. Na âge adulte, batu bazokaka makasi, te bota oyo, batu babosanaka yango na pasi, batu bazwaka ba blessures intérieures conscientes. Po moto asakomi mokolo, ayebi nani azokisaki ye, basene nini esalami, bevenema nini elekaki, tioko omona bandana ki mokolo ta kokoma mpaka aotikala obosana te, nini esalaki motema ezoka. Comment adulte azokaka na motema? 1. Les divorces. Mwasi na mobali oyo babalanaki soki badivorce, mobali atikalaka na pota na motema, mwasi pe atikalaka na pota na motema. 2. Rupture de fiançailles. Mwasi na mobali oyo balinganaki,
bolingo ese fandi na motema ekomi moma moko bakabwani ba fiançailles et se rompre mobali atikalaka na pota mingi penza mwasi soki ke faute eutaki na mobali mwasi basundoli ye ebana basi batikalaka na pota na motema makasi soki azwi déception ya bolingo ekoki kozala mpe kana o mon frère ma sœur frère na ngai ozalaki na o bien mais mwasi nde abebisi fiancé abebisi otielaki ye motema ke bokoma na ye ntina mariage metala makambo asali etiki yo na pota na motema e obaye makambo ya bolingo makambo ya libala ozomona ondire soki osengage lisusu okutanaka na même déception toi-même bamisusu bayinaka basi mosusu bayini mibali alingi su mobali asaproche na ye te alobela ye makambo ya bolingo. 3 livrognerie milangwa soki mobali amelaka mingi alangwaka emilangwa ezokisaka mwasi na motema eza mpe na basi ebele bamelaka mingi masanga alcool bakomaka ti na niveau ya kolangwa e imagine mwasi to mobali soki alangwe koma ase comportaka e comportement wana soki mwasi azomela masanga mingi azozwa alcool ebele influencer comportement mwasi ekomi ya mabe ezokisaka mitema ya mibali to mwasi azokaka soki mobali akomi kolangwa masanga mpe kosala babétise sous effet ya alcool. 5 les maris ou épouses infidèles. 4 le mari ou épouse infidèle. Infidélité katina bolingo batu mibale balingani basi ebele baza ya kozoka lelo mpona etamboleli mabe ya mibali. Mobali aza na infidélité, mobali aza na kotambola kati na adultère e ezokisi motema ya mwasi. Ndenge mama oza ya kozoka, sœur ozali ya kozoka mpona fiancé na yo, ndeko oyo boza kochemine ya mobali aza infidèle, aza na vie ya mobulu ya basi. Frère nanga oza ya kozoka mpona mwasi na yo aza na etamboli mabe kati na adultère, kati na infidélité, lelo oza na pota na motema. 5 la mésentente avec la belle famille. La mésentente avec la belle famille. Na âge adulte mukolo soki bozoyokana na famille ya mobali na yo te ma sœur, bandeko ya mobali na yo balingaka yo te, basepelaka na yo te, baparent ya mobali na yo basepelaka na yo te, sans raison. Oza pe na mabe osala bango te. Mbala mosusu po balingi mobali na azala na mwasi ekolo na bango, oza na ekolo moko te. Ba raison oyo mpe baposaka eza nango valable te. Yango na sœur na ngai, ma sœur oza ya kozoka po boyokani ezali entre yo na belle famille te. Frère yo mpo oza ya kozoka po famille ya mwasi na yo balingaka yo te, basepelaka na yo te. E moto nyonso
azalaka leze soki alingi mwasi pe famille ba mwasi balinga ye baboti bandeko ya mwasi to pe mobali alingi yo famille na ye pe baosepela na yo me soki eza bongo te ezokisaka pota na motema la mésentente avec la belle famille. 6. L'injustice subie au travail. L'injustice subie au travail. Na musala place yo salaka. Soki bazo sala injustice, baza ko privé au ba avantage. Comment batumusu bazo ka ba mission de service. Comment batumusu bazo zo ba prime. Yo bando kota na entreprise wana musala wana. Mission de service au Kendagati. Ozozo ba prime teneti batumusu. Mokambito mokonzi chef azotala wana misu malamu te nyonso wana ebimi pota na motema na yo ndeko na ngai injustice oyo ozokutana nango place osalaka mosala. C'est la perte du travail. Moto balongoli mosala kobanda osala mosala musala ebebi musala ekufi balongoli na musala sikoyo komokanisa charge oyo oza na yango obokola libota nde nini makambo nyonso mpo esalama esengeli na mbongo ozwa mbongo wapi mpo vivre libota na yo etambola malamu. Perte ya musala ememaka pota na motema ya moto oyo ya perdre musala. Les chômages. 8. Les chômages. Moto oyo asalaka te azwi na musala te otanga oyebi makambo ebele me musala eza te omeki par-ci par-là. Et chômage esalaka nini ememaka pota na motema ya moto oyo azosala te. Mbala mosusu mpe oza na mwasi ka azosala yo mobali osalaka te oza na chômage emingi mwasi akokoma osala makambo mosusu ekomi kotutisa yo mabaku komi kolobaloba tozaka liboko moko na ndako oyo komiko ngai nazoswa charge ya biloko ya kolia kofutela ndako kosala boye enyonso wana soki mobali azomona azoyoka ezokisaka bapapa pota na motema. Ser nanga totanga ozala badiplome université kokotisi bademande oloki par tous les moyens ozozwa mosala te enyonso wana ezokisi pota na motema. 9. La perte d'un être cher par les décès. La perte d'un être cher par les décès. Okufeli mutu oyo lingaka. Mutu oyo ebi malamu. Akufi papa outo kufela mwasi. Tobando kufela mwasi. Shoko wanetiko wepota na motema. Mama okufeli mobali tokufela mobali shoko wana etiki pota na motema na yo. Mutu oyo lingaka yaya leki papa mwana banda kufa shoko wana etika pota na motema na yo. Na âge adulte décès d'un être cher ememaka pota na motema ya moto. 10. Les échecs dans la vie. Les échecs dans la vie. Mukolo soka zosala makambo eza kosimba te eza koeshue ememaka choc na motema pe ezokisaka pota na motema. Ndeko na ngai ozala kozoka rien ne marche dans ta vie. Baactivité nyonso ozosala esimba te
oza koesue, ozokota kala na baperte, obundani na ndenge nyonso esimba te, epesi yo pota na motema, les échecs dans la vie. 11. Les maladies incurables ou répétées. Les maladies incurables ou répétées. Moto soka komi mukolo à l'âge adulte. Ce qui a zobela. Docteur alobi ke maladie o ebikaka te. Maladie o ezalaka na bakalma. Ezokisaka na motema. Depuis bayebisa yo ke maladie oza na yango ebikaka te silaka te, etia susi na motema na yo pe ezokisa pota na motema. Tango yo zomona okomi kobela pamba maladie eye ezongi esili ezozonga ezangisi yo kimia makasi pe kozanga kimia nememi pota na motema na yo. Les maladies incurables, déclarées incurables par les médecins, ou les maladies répétées. 12. Bamikolo pe bazokaka, suite ya ezaleli mabe ya bana, soki oboti mwana to parmi bana, bayokaka te bayokela parent te, ezokisaka baparent pota na motema. Makoki ya otangisa mwana classe ezali, mais mwana aboyo kende classe. Baparent boza na éducation malamu pe bobokola bana na bino bien, mais parmi bana soki moko akomi bandi, kolona, akomi voleur, akomi moto ya makambo ya désordre, comportement ya bana ya bongo ezokisaka mitema ya baparent o bazali baboti ya kimia, baboti ya lokumu. Ozotala yo parent bazo respecte yo, oza mutu malamu, me bana oyo boti bizaleli mabe eyokisaka baparent soni pe ezokisaka baparent pota na motema. Oboti mwana komi na vie ya désordre ndumba, mwana komi assassin, mwana komi momeli bangi, bombe, omeli makaya ba whisky ya makasi ya ndenge na ndenge. Nyonso wana ezokisaka mitema ya bamikolo. Nde lelo papa ozolanda ngai, mama ozolanda ngai, ezaleli ya mwana na yo wana mobali to ya mwasi ya mabe ememi bapota na motema na yo. Kasi ezali hasard te, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth a permettre yo olanda ye na nzela ya mateya oyo po amoni yo, a localiser yo, ke motema na yo eza ya kozoka. Soit na libumu ya mama, na petite enfance, na période d'enfance, ya adolescence, to na âge adulte ki mokolo oyo za na yango. Sango malamu ezali te, Yesu Kristo akabusaka bapota nyonso oyo pe aye na nzela ya liloba oyo koyebi soki alingi yo na bolingo ezangi ndelo, aye po akabusa pota nyonso oyo eza na motema na yo. Yango asengi na ofungolela ye motema, opesa ye confiance, ozala na foi na boyambi te akopesa yo kimia oyo bungisa, akopesa yo esengo oyo bungisa. Yango ndeko na ngai, soko sabone nanu te, sabone kabola pe lien na bandeko ebele oyo yebi po te balanda mateya oyo ndenge yo oza kolanda
na tia ete bango mpe babika. Yesu akawusa baputa motema na bango, azongisela bango esengo mpe kimia oyo babungisa. Sala effort olanda mateya okobanda ebandeli na yango. Nalobaki tookende nango malembe malembe po ekota bien na motema, efanda bien kati na yo, oyeba mpe kosambela na kimia, kolelela mokonzi Yesu Kristo, na tia ete bapota nyonso motema na yo ekawuka. Mokonzi azwa lokumu mpona oyo nyonso alobeli biso mokolo lelo. Prochainement tozala kokoba, tokozala pressé ata mukete na oyo etali terme oyo Jésus-Christ est venu briser ceux qui ont, Jésus-Christ est venu guérir ceux qui ont les cœurs brisés. Bolamu bwa mokonzi ya biso Yesu Kristo, bolingi bwa Nzambe Tata, pe bondeko bwa Elimo Santo, bozala na bino banso. Amen.